part ailleurs, cela veut dire que moi c'est Matika Songo, LP4 DG, moi on toujours le premier balobi bino nyonso bosaboni na Bidor TV. Bidor TV balobi, cela veut dire que chaîne ya sika ya mwasi ya pembe. Original. Voilà, bonjour, bonsoir, peu importe l'heure que vous nous trouvez, fidèles internautes, fidèles téléspectateurs, parce que la technologie nous permet aujourd'hui d'être sur les nets par la télé. Donc euh, aujourd'hui c'est une surprise je pense. ezwi mpena temps ya molai mais c'est du quoi international le porte-parole privé personnel de Ngiama Makanda, le roi de la forêt, aujourd'hui se retrouve devant son micro pour faire le travail qui l'a poussé à être là dans Wenge Musique à Maison Mère. Mais la charité bien ordonnée commence par soi-même. Je devrais commencer chez nous. Chez nous à la maison, j'ai dit déjà cible. Quand je dis cible, cela veut dire vous comprenez. Quand j'ai dit novelas laté, vous comprenez. Quand j'ai dit le colo, vous comprenez. Donc pour vous, je reçois aujourd'hui phrase Oyo tobenga liyaka na base. Ah. Donc cela veut dire que aujourd'hui lisolo tokobeta na phrase ezala na mokuse mais bodécouvrir ya ebele oyo ezalaka na kati ya phrase. Phrase bonsoir. Bonsoir yo moko Cedico International, bonsoir na bato wana na biso na bapalin, bonsoir na les maîtres de la musique africaine, Maestro Fabregas, de trop, hein, donc de trop déjà, donc mais c'est cible, donc merci. Donc voilà, on a phrase aujourd'hui, phrase en condensé, en bref. Parce que nga nayebi mwa parcours ya moke koyepa nango okosa te ti phrase lelo a respirer là où les gens n'ont pas cru maestro fabro andimeli yo mpe lelo baélément ezoprouve de quoi tu étais capable mpe erreur oyo bato basala malgré ke bango momo balobi lokola en fait euh, eza kaka batravail soki lelo naza na maestro po akompranaki oyo eza kati na nga omoni sediko international oyo oyebi ya nazobwaka no na babalabala na babandale na biso wana e nabwakaka deja badenda yo moko baverbe sube omoni soki oza bato moko boye ya kolo parcours wana tobandaki na balabala eye tinel eye douche orchestre ya liboso mpenza na ndenge agame orchestre ya liboso ezalaki nanu kaka orchestre ya liboso ezalaki bagarre d'inspiration tozalaki na badani kule balicher kaka na bandenge ya babandalo wana après wana na no travaille mpe na vie na nga jdt après wana nakendaki mpa vie na nga papa chéri eh, nasala teste na nga na sainte anne eh, naboya kaka ale kuendama ya kusa malumbu tobinaka bidenda sulutani alingaka ambiance ale denda ya moko na nga te nayebi ke esalaki déjà bien e nabangaki papa chéri mema mama na sebo mama mpona boudin nayebi ke rien à dire quoi nabaka su verbe soube allez manger soupe ti soubili soubel soupe nous soubons pour soulagement donc c'est ça quoi sima mai wana makasi bongo ozoyoka bakivanvri te ozoyoka banovelas te en fait bato lelo bazolingaka babwaka bainsanité ngai naboyi na yango kobwaka bainsanité nazo explike bato oyebi chui bato batalaka novelas bazali awa nazoya na bainnovation sediko omoni baanimateur bazalaka susu vraiment te baanimateur batikalaka na voix bacri ezalaka te so ngai naza na bacri ngai naza mpena izi na bacri soki na novelas nabaka ata ba 5 cri mobimba mayeso nalingi natikala toboyi barando tolingi totikala e mai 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 ma biso bana ngiama e makasi kaka na mosala e bato batalaka novelas bazali awa oyebi chui oyebi fatima gul toke ale biloko novelas novelas hein? pose esila te pose esila te kidi maye soki fanfri Kirios, Babrabayan, Papa na Jesse ki fanfri, Erike Ise Obama, Serge Makila nanga, Mama, Kidi, Kidi, ozalaka likangu na ye c'est le passé, bwaka ye nkoba ye, abima na nkokoso. En fait, phrasologie na bino oyo donc bato bomesana na novelas, hein? Apo bozwi ba nzembo ya cible, mise en jour, wana twana ba fusible. Fusible bolingo, kati yango na nko. Olalisi yanga motema molili. Voilà, donc c'est pour la première fois. Bomoni ntango totuni moto s'exprimer, il a dit d'où il venait, d'où a commencé ses entrailles, d'où a commencé cette parcours aussi énorme. Hein? Donc voilà, toza na ye. Et dis-moi, aujourd'hui, qu'est-ce que tu penses de l'animation? Parce que, pour dire vrai, Maison Mère, toi, na Jamaïque, toi, na Bachata, Lissimo, Bazana, ba Bill Clinton, Makile, Zosala, bato ndenge na ndenge baosala. Mais déjà, félicitations parce que, aux UP place na part na yo mobimisi. Oui. Mais qu'est-ce que tu penses? Tu n'as pas peur? Non, j'ai pas peur de ya makambo ya bwaka. Kobwaka kutu sedi koyebi eza makambo na biso. Nga bandi makambo ya bwaka leo naza na 18. Nga bamasa na nga mpe déjà bakendekende déjà, bamasa na nga bambote esika. Est-ce que voix na yo ezala renforcé te? Ingénieur azawa, papa yaka totuna ingénieur. Ingénieur, bonsoir. Parce que toyoki déjà tu es en train de travailler les lives. Moi, je veux faire un peu différent. On parle et puis on a de preuves à l'appui. C'est toi qui s'occupe, il y a son, il y a maestro, c'est ça? En gros, c'est présenté. C'est l'ingénieur Valentin Guy. L'ingénieur Valentin Guy. Est-ce que voix na ye, micro na ye, batombola yango te, okebanga mpe na ye? Normalement, akotombola voix ya motu soki moto aza na voix te. Opesa mpe, atopesa ye précision mo. Soki ye moko aza na précision te, seke ebima bien te. Ye moko déjà aza déjà na eloko wana. Ntango azopesa yo, opesa ye niveau comme Est-ce que c'est pas les partis? Non, c'est pas le parti. Parce que mpona yo, ingénieur, nani aleki ye? Ye pour le moment, omoni te mpe na ndimi nano te pour le moment. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc baboya ndako te. En tout cas, Ah, ngai Français. Lelo phrase, osali combien de générique na kati ya Villa Nova? Oyo nabwaki, nabwaki mpe mataku na zulu. Oyo toyoki, obandaki nano na prix. Yango ndenge naloba, nayaki na bango na lokolo. Banda na boya bachérie, nakoma koboma mbongo lokola papilewa, lokolo famila suka, lokolo ya pembe, lokolo ya papa na Jésus, lokolo ya Sediko, lokolo ya mama. Bachangeaka tata na nzala te, noki okozanga baboti. Garde bande na yo. Apres nabwakaki Fabricas, aboya kolinga chinoise, noki ta kobota Jaki. Tolo tolo tolo, mayeso nabetela tolo. Tala petit, omoni nini? Tala ye nzoto petepete petepete, sante ya salade. Ale toge lidi mukuna. Apres nayobakela bango Fabricas evata kokobudi panda misiki 50. Ale bana babutuka papa na Jésus tintiba. La danse du roulage, pri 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 pri, ozalaka likangu na ye, c'est le passé. Mama kidi kidi, omoni omoi te, esala moko bien. Apres nayeli bango roulage, apres nayeli bango novelas. Bato batalaka novelas bazali awa. Oyebi Jui, oyebi Fatima Gul, oyebi Elif, oyebi Omer toke. Ale biloko novelas, novelas osesila te. Donc bomoni, on est en train de dire des choses oyo eza na baprécision nango na bapresse grâce à Bidor TV. Donc nde bokozwa baréel oyo. Et les réels, je commence avec chez nous à la maison avec Fabrigas. En tout cas, lelo dernier okotangela kaka trois animateurs oyo. Trois animateurs oyo nandimaka ya liboso mpa na biso mpe. En tout cas, na Congo mobimba. Na Congo mobimba, toza na 3 jours, toza na Archi, toza na Sabalo. Donc c'est sans rancune. Bien parlé, il a joué de la sagesse, mais keba. De Jamaïque, c'est la famille wana, wana Wenge, c'est la Donc, famille. Voilà. Jamaïque azali, Gol bazali wana, Wenge. Omoni wana wana wana, papa Kokoba kuna da kuna palais wana, toba kuna te, eza pa Donc Kokoba. Voilà, merci. Moi mabanga na bato Ouais, baotala. Bambote na nga na Papi le Roi, carte illimité, formule asuka. Formule Bilanga Asuka, hero. Papi le Roi. Namoni mpe nanga Piero Nzau, Gino Botele, hein, ve na ngai Flori Mignon. Donc bato baolanda nga, basoutenir nga. Numéro na nga eza plus 243 89 26 26 852, plus 243 89 26 26 852. Phrasologie na bino na Facebook na bobetika Star Gigi. Ale biloko ya novelas, ya novelas yaya. Ale pose mayeso kivanvri kivanvri, eh, eh. Posa esila te, posa esila te na Bidor TV, nous sommes là. En tout cas, c'est une première, c'est du international, le privé du hein, azongeli su makambo na ndenge nini. Mais en passant, toloba bonsoir na le chef d'orchestre, il est là. Il est en train de se détendre et na kati ya liki oyo nazo coordonner makambo nyonso tout. Mais chief balobi koya na yo ememi bato ebele libanda. Oya no ye na makasi ya mabe to nde? Parce que nga nayebi ke Messi un garçon doux, tranquille, mais tomoni lero ye bato ebele babe. Toyebi kolaka mwa doux mais mwa fo etombwama mpo bato bayoka. Bamasa basanti ke bakoli, basengi nzela basala mwa teke l'élève humain. Donc c'est Lionel Messi, c'est lui le chef d'orchestre. Awa epa Fabro alaka mpenza na ndenge machine à voter élection élection oyo tondimaka Messi. Donc voilà, il est en train de coordonner derrière les ingénieurs. Mais nous continuons sur Bidor TV, spécial répétition Fabregas, c'est avec lui qu'on commence. Voilà, donc nous continuons, comme j'avais dit, spécial Fabregas avec cible en plein répétition. Boye Baraete, Monae, Yama, il est là, c'est lui le batteur. Lui, c'est Yama, Yamachine. De l'autre côté, c'est Yama, Yamachine, Kakol. Parce que les gens s'étonnent, bayokaka Yama. Bato mosusu bamitunaka Kakol moto abeteli ye. Lelo bato mena bacomprendre ke Yama nde ye. Yama, bonsoir. Bonsoir, c'est Papa, pousse moi boye parce que tu as vraiment la micro, on est en train de travailler incorporé. La ligne bena mambu, Yama Roloba Eyoka. Yama. En tout cas, bref, combien de temps dans makambo yo bandiango wapi mambo tout oyo se retrouver na village? Bon, musique nanga vraiment, à vrai dire, na uti na moi loin, na nde lelo na soki pas maestro toki na ba détails ebele te. Donc d'ailleurs, tambolaki tambolaki na nga na minute vraiment maestro Fabro, ça fait moi déjà 6 ans yango toza na ye mo le maître bato mikolo babengi Krios Ozarati, mais c'est des trop déjà donc. Mais qu'est-ce qui fait que Kakol noir de belle, toi noir de belle, et puis ba frappe na bino ba nini et puis bozo tenir pena na bato ya bato, qu'est-ce qui va? Non, wana bena wana vie na nga sika na pesa ba boute ebele, vie chef c'est bon de la machine, et tina ye donc ye mo da benga nga de ayamba donc ye mo déjà valoriser kombo wana donc lipasa na ye Francesco Totti c'est mon idole wana bena lelo soki naza lelo naza boza mpona ba vie wana so nabetaka lelo bo bato bayokaka ba frappe ba vitesse eza po toyoka ba vie wana trop donc bango nde ba idole bango ba icône ya musique na biso ya Congo côté batterie ba bino so ba sege bino banyata donc baza ebele bape nanga titina Al Campone donc kosaki na pesi bango te esika azali asike na pe nanga Junior no Ketchup pe nanga Tomer Azekwa esika na pe na pesi bango te ebele. Est-ce qu'il y a déjà eu na studio Kalé de Loko moko va intervenir? Ah, même pas. Nga depuis na kota mouvement na babetelanga ti 6 ans yango. En passant, il y a Kenya na Mbonda. Kenya, nous te disons bonsoir. Tosala coterie te po yo babetela yo déjà ya yebisaka. Te ya babetela ye. Pardon, okosela makambo te kaka te c'est. O masala nga pamba donc. Kenya ye babetela ye. Ba renforcer la ye te. Ou bien yo pesa idée marche te. Biso pena biso pena vrai dire bambote na bato tokolanda biso na ye. C'est Kenya na Mbonda. Mbote mpe nazwi ntango ya biso na place biso vraiment mpona oke mosika te donc biso na na village nayebi te biso moko nde topesaka makambo awa blague te babengango bato wana ambiance elobi ye moko le maître de la musique africaine oyo tobenga mikolo Kilios Ozarati, mais c'est de trop. Mais c'est de trop. Il y a déjà ça valorise makambo tout donc trop de parties, trop de trop de danse, trop de vacances. Mais j'ai vraiment aimé ça. En tout cas, Yama, Lelo, qu'est-ce que tu te dis d'évolution à Villanova? Il y a eu des départs et puis il faut dire que Baoyo mpe balongwe, ça évolue bien. Et puis respect aussi, baza vraiment na idéologie ya le maître, mais ozomona évolution ya makambo yango ndenge na kati. Komoni na bamouvement tunde biso toyebi. Joël, ah, pardon, s'il vous plaît, 2 minutes kaka. Kapata Sedi, komoni na bamouvement to badépart eyala, mambo ya badépart ebandiki epai na biso mo te ya Villa Nova. Toyebi na baorchestre ebele ezala. Maestro Fabo asala départ na Wenge mpo lelo babiso baoyo tozala. Donc c'est tout à fait normal, départ na baorchestre existaka. Mais tomonaka bato bafingaka, mais oyo tomoni yango exceptionnel, bato bazolongwa epa Fabro, bazoignore te, bazondima pene existence na Oyebika na baorchestre bavie na so Didier Lacoste, bamisa mpe balongwa na orchestre. Bavie na biso lokwa bafali mpo bamisa ebele balongwa. Bon, na baorchestre lokwa bavie na biso Ferre Gola, bavie na biso bahéritier Watanabe, bamise balongwaka. Mais ya Villa Nova na comprendre te. Donc nayebi te succès yango. Donc départ bamusicien, donc partout na internet baotuna biso kaka baquestion. En tout cas, pour te dire en vrai dire, ouais, oh non, mon ami, on est là toujours. Voilà, c'est Beckham aussi. Beckham ye, parce que bokobanga ye akendaki, ye azali. Donc on est là avec et Patrick puis Beckham. New Year eza wana quoi. Patrick Beckham déjà. Kapata Sedigo, quand on a expliqué au départ ezalaka normal na orchestre, bamasa na biso bao basali badépart, topesi ba bachance ebele. Full boss bina filis kaza, napesi bambote moto osa fierité Villa Nova yo. Donc na obandana na ye, bamasa na biso batikali comme bagisclar, bamaterasi, donc baya Thierry Leclerc, bonne bonne babonne chance na bino. Donc bosala fier ya Villa Nova. Donc voilà. 3 jours crise adira, 3 jours crise adira yeyo. Na crise adira tomoni phrase abeti, tomoni lemba animateur ya sika ye yo, babombi yo mpo baarme esili yama, bofini ye déjà. Yala biloko ya mabe ya ye jamais ye Air Force One, l'avion du boss. Donc boyoka ye. Po depuis motema moto toyoki, toyoki tobendaka. Voilà, c'est spécial Villa Nova. Donc on est là chez nous à la maison. Yama basuka comme ça, moi bambote. Basuka na nga, merci na bato to balandi biso. Parce que moi kuto tuna évolution cible te, baretombées eza déjà ya Donc yoloba te, yango wana déjà œuvre yango wana. Donc bamaneke baodéfile déjà. Donc bambote na nga na bato to balingaka nga. Donc nabosani te à lui-même, c'est game le maître Kyrios Bozarati, mais c'est de trop. Nabosani te base mobimba, donc ya Villa Nova, bamasa nanga bakende na mbonda bandato base, bachristianisme solo, bamira likompa, bajoel sente. Donc na bamasa, donc tous les villageois quoi, Etidia Picho Boussol, Gina PMF, ya Christian de Cornes, Papa S, nabosani te ya Doudou Bessa, Satana Giras Tongila na Paris, nabosani te Gucci Kimora, donc Francisco Totiela, nabosani te Nathalie Leleko, mon vieux Chaba na France wana, donc petit na bino ye. Voilà, Kenya na mbonda. Merci. Quelques mbote et puis na dernier mot na yo po tokoti. Na bambote na nga vraiment na bato tu bazwi opportunité ya biso na oyo, donc Bidor TV nde makambo. Donc Bidor Bidor TV, TV, ouais. Bidor TV, Bidor TV, donc chaîne moko donc nayebi te, donc incomparable. Chaîne ya soin esika boye, donc vraiment nano tomona te. Bambote na nga na bafan tu balingaka village, bafan tu balingaka maestro Fabo, bafan tu balingaka musique ya bien oyo biso topesa bango. Bakonsome album, bakonsome vraiment album, bayoka barumba, bayoka banzembo eza wana. Donc Barumba mise à jour. Barumba mise à jour kaka ndenge masa koti oloba. Donc bazwa mpena temps, bayoka mpena barumba eza wana na kati. Et puis bambote na bavillageois nyonso, na bavillageoise tout. Nabosani te mon vieux Benoît Luyei ya na France wana, nayebi kozolanda ngai. En direct, en direct pa rido. Donc na ndenge osaka na moto te, bambote na nga na Grâce Ngonga, bambote na nga na bana tu ya Lemba, bana tu ya super, bana tu ya nake na ndenge ya Gabon nga baletombera jamais. Donc mouvement na bino yango oyo ekozi ebele. En tout cas merci na yo moko ozwi opportunité ya koyamba biso na moma. Bambote mpe ya yo moko. En tout cas, c'est ça le travail. Boconsommer album. Didier Nzongo, mokonzi ya ngaba, oyoki libanga na yo kota kenien. Donc voilà, merci. Moi je suis arrivé à la fin. C'était Célico International, vite fait en passant. Donc voilà, tout ça vraiment en plein répétition et c'est ici que je me fais.